Congo Référence TV. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube. Salut, bisous, bah on est ensemble. Ok. Yo, au cas tu te ramènes à côté. Moi, on a bien une ligne. Ok. Amti. Ok. C'est bon. Bisous. Salut. Bye. Ok. C'est chiant. Bon, non, t'y aimes. Tu seras baïdé là, y'a. Y'a où t'as dit?
Je suis gâté, bouteille.
mon anamoto, banda banda qui kotambola, peboyo keli bitambe na emawate. Ah, mon big ici, yo, on te met en place, vite en bas, ma colotte. Yo, dans la place, bien le côté, la cause zipola, on est au côté. Hey, mon big ici, ou pèse à Kimbango ya ma colo. C'est les amis qui bouquet, you got it? Les amis qui bouquet. Tout le temps, vous êtes au belé, mbongo, ça bouquet. Vous avez la tête, ma colotte. Tout le temps, vous êtes au colotte. Mais ça n'est pas un bon là, yo, pas un bon bouquet. Ton temps soit bien. Oh, donc combien de bichons, Zaligaga? Bolobaki n'a pas bon moment, Colo. Et Zali pour votre temps, Bolanga, Bola qui s'en a inda Puyango. Cassez ton cœur pour la saillotte à Robic ici. Boni boy. Yaka tu es. Kala. La possible, c'est qui s'en a inda Puyango. Yaka tu es. On a la mabé boy. On a votre temps, on a la mabé. Eh, yo, Kela. Mobile, ça y est ici. Et comment il va manger la mabé boy? Ma commissionnaire n'a pas de kanda na bino. Ah, Bobi, n'a pas de kanda na bino. Ok, ok, c'est pour bon, moi, ma colo. Ma colo, on va t'attendre à la paix, moutou à salaire. Cache tout, qu'est-ce que tu es? Bonjour. Pourquoi d'abord? Oui, c'est Kabo Pony pour la moine en moto. Eh, y'a quoi? Solo n'a pas si on beauté. Penalobina au tatan en gaïe à Pambola. Yo, c'est Kaki si pesan gaïe na vanda. Mon bic ici. Mon bic ici. Aïda! Tu es là. Ouais. Comme d'habitude, il y a du sol là qui. Il y a 10 000 conditions. En 10 000 conditions, il y a pour la taille, il y a pour dire tout en 10 000. Peko Bangate, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de Je suis un peu plus de temps. Yo, c'est un peu comme ça.
Boni boni mona na moto aye kokota nzungute kitite sanite kobanga te na okikonela na oya sa motema na kokende na olobi na zando komona ndina kusumba biloko amen amen bon mais tout ça là au cas de boxer là tu es bon bino batemo mais tout ça là déjà la ligne mais tout ça tu remplir déjà mais tout mettre la machine allez c'est bon ça va agence kelati tu as laissé pas ina bino Mbigisi, na kombe teli solo na bine pa ya tete na ngai. Mbigisi, angina, ya kambate, mbuli zuya, na kuibi sa tata akoli sayo. Mbe, atina kwa, juu wangu na yebite. Ah, tika, yuza deja nzete oye koli. Tiao, ataba bumi nzutu. Bukwa cha, oh, ademe. Ah, tutale. Ah, papa, na la kisayo ndako, eh? La kisangai, la kisangai. Kizengi kolanda tetikala na kobanda ku tete. Yoni na kote ya dema ka kizengi na flete ku babu. Zilangu na malembe ko forcément na boité ko traumatisé pamba. Merci. Yo to na yekash. Izu salu siku ndingini. Mabe. Na muni fo banda. E kilo. A banda kilo na. Papa. Yo poza di buma. Let. Buba ngati. Ngai na ko sale la ba relation na ngai. Bébé o yazana libumu na ye. Ba kotinde la ebilo kwa ba bebe uwe kuhuta kuna na tsirki epa bogali ya bongongo zwa ide. Papa, gana zana pusa mtasa ele la etete. Na lubi ala ksangai, tata ya mwana uwe ya te yedibu. Kotungi sa ete,
mwana oyazana katsa libumu na ye azali mwana uyo tata alobaka akobota maka mwana azali bumnangai akosungo lopi debia ngoza kisimbi ivadyo kusuwete mabete mabe kulanda yo bukiba na makambu bolobaka na monoko na bino papa bumbuku msangazo kuna nini azala fachite kangamba ngana yo non kuna nini azala andre kimbuta yango na bino te ata kamere non azala andre kimbuta azala fachi azala kamere na yibizyo olaksanga mbali amdaksanga mbali violence ezali mabe nga jere violence ezali mabe nga jere ye au bêtier de Jésus. Bon, moi, ça viole. Oh! Oh, là, ça m'a. Malimbe! T'as pu ça, Malimbe! Ne singi au bolimbe ici. Koube te été. Aïda! Papa m'a dit! Yo! Zamia! Eh, Malimbe! Dis-moi, le banda! T'as la ta présence à mon anonyme. Ah, oui, moi, la rabadie! Ah, oui, moi, la rabadie! Attends, ça appelle le lendemain! Moi, n'y a pas de simba été. Papa, oui, moi, il faut pas les aller! Tikaye, oh tikaye, oh. Kala, na upete ombate. Ekoleka o ya gologota te solo na ibisi yo. Na gologota pe. Kuna kutu, ba mobaki okuluse na weyaki pena la mukaki. Ngai wana tangu na butaki olibe na vandaki na loboko ya tata na ngai. What man? Oh, mbaza. Toto di bimer banda kulala. Pourquoi ta wate? Abi banda kulala buko. Malimbe, oh! Aïda! Souka n'angoué pas de la vie! Aïda! Souka n'angoué pas de la vie! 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 Pour brutaliser, été! Tala et tanaï! Et tanaï, n'y a pas de la vie! Tango moussoupe! Amela qui a un secret, ton amasanga! Y'a ébina été! Bouma! Nous avons un secret! Bouma moto! Bouma moto! Nous avons un secret! Nazo se pelatin de bozo ozo lingo bo mamona. Ya la bangona wo. Luba. Fo za sem na ye. Ala irresponsa. A za matina. A simba. Nazo ya kisa yelo. Simba ndira tuke. Nazo simba ndira na doke. Sia ala za wanji. Simba ndira tuke. Na simba ndira doke. Aida, aida. Aida. Mukana. Aida. Mukana sem na na dana. Kupe sa tata na opacité Aida. Coupez sa tata en opacité, et Zabilo quoi mon kili. Oh non, ça c'est pas. Papa, pardon, t'as eu la rabbit fonda quoi? Tout gendo, à gendo la, tout gendo. Si manja tout gendo. Si manja tout gendo, m'en gendo, m'en gendo, m'en gendo, m'en gendo. Quoi, m'en gendo, m'en gendo? M'en gendo, m'en gendo, m'en gendo. Oh, monsieur. Hé, papa. Et Zaline, m'en gendo, m'en gendo, m'en gendo, m'en gendo, m'en gendo, m'en gendo. Papa! Yamwana uzaka fi bas balali yo zola la te ukonto bimi ukonto bimi tu kando sa ke basi solo mabeza la ki na ya ki periode elanga babornyo so bakimingai ndina lobaki asunganga est-ce que zala ki pemba lebele o to sei ka difo ah na wanga ni tinda bina ndi yo ba tinda kwa wapota mwana mtu mkumba ti yukangai yukangai na kupesa nyo soza na ngoposa na zana pusa upesa nganyo sote uyuki na mukilo na kulinga busa mbisa na zana pusa upesa nganyo sote tuza ukende na bino inde inde kusala bongote na kuriske bala kisanga ipesa pa nimba limba zilo mwa baka mna zao sara papa la yuka papa la zana mbalie papa la zana mbalie na zana zao yuka na muno na bimana mwa langate yuka ndo bimena ngana mwa Aida Aida na ibi sa kiyota la kalandriye Aïe, la qui est là! Aïe! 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 C'est la Bigaël Londa Nimi. Oui, bien. Oui, ça la Londres. Naye biye bazala na ba pega lomi. Voilà. Na ba papa nani. OK. Papa Simon Ikele. D'accord. Pour ça kuya, au ya na bangu. Ah wana août. Ah le 8 août anniversaire naye. Oh. Oui. Et yé mon pas ça chantre. Mais c'est tout.
Parce que vous avez dit que vous avez une musique qui va balancer la répétition. Vous avez dit que vous avez chanté. Vous avez dit que l'album avez dit consolation. Vous avez dit que répétition avez dit que vous avez na bloc 8. Nani avez Maman, kila kila de puto. Bilamba c'est quoi? Kila kila? Kila kila de puto. Ok. Bilamba c'est quoi? D'accord. Bon, ma couleur, l'oubi. Ou bien qui y a mon coup. Il est là pour nous dépendre de Yangwana. Kela. Kela. Il est là pour nous dépendre de Yangwana. Pendant que nous avons dit que Kelati. Kelati. Kelati, c'est-à-dire Kela. Tito. Okumi kuri ambongo ya komisyon yo moko kela. Nana bandai makambongo, nana bandai makambongo. Yo nana olie nana mbongo ya papa Simon Kele. Olie mbongo ya mama nani. Ubiya nana kula, mama nani, mama nani. Mama leki matono ndeko. Ah, umani. Olie mbongo na ye, suki tuwa fa suki. Ah, cha, ke. Wana nini, wana lubat. Wana sikoni. Wana tubu manu sa chas. Je suis un peu plus de respect. Nini? Ha? Tama kamba sai mwana ngai. Abeti yo? Te. Asa dino? Ah. Utapo na yete? Ah. Baby sivi na ngai. Oh. Baby sivi na yo. Oya sa mbiki. Ameni onda kanganga. Hita. Oya sa mbiki si. Mwana ya tata. Atono baby sivi na onde genini. Tala na. Vina ngai komi de matire. De matire. Mwana ya kumi asente. Na komi asente. Kumi asente? Na asente mbiki si. Locataire nayo na mwano yo mtuzwa siazo na songa na zo biloko na nga na nda biloko ninyo zaki na uswa pesa nga i facture na kobala e oh na kunuba no mabe ukosepela kutu te mwana na kizengi ba pesa e bilenge ngelenge ni pe ya kumbi mukumba zo ba uswa na zo baona ke kala o bonga awa shiko ni zo cha na boy ba kuza yo mtu ile nga locataire ukuzwa ye kala kala bobo tamo kwato na kusaka na esprit na Bosenga tanini na famille na bino na pesa. D'accord. Yo zelo. Nebi kasi na liaki. Na permission ya mototé a libota na sengi siko permission. Odiani. Ndi na liaki mwana nae. Na usika yo. Mobikishi. Ati azuna kuna. Ah, yo ya ba tata yo sala ngobuyi. Eh bi commenter keba. Eh.
bicommenté. Congo Référence TV. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube.